na bino balandi ba sangwa lokota ya lingala sangwa biso ya poko lelo toko bandaminko yebisa te leko ya loy leko ya loy to pe ya bopé mais pour abassal mbeko et kombo na suka tatina bureau ya assemblée nationale et bien que si bango na likita liko ba sangsa mokomo musal mbale na ngonga ya zomi ya tongo ndako ya makita ya palais du peuple pe koma etie maboko na Widor Makonero rapporteur ya assemblée nationale. Mon cambi à l'Assemblée nationale, Évariste Bouchab, il y a un Suède, il y a un peu de temps. Kosa ya bango na mukuta mbona ezali te mbako abonko pesa na bango manaka ma maponomi me kosalema mubunko to yiba yena somi pote lingoma bato aputu bango pe ngamu ya bango ba milengele po akotia ekolo ya biso maboko to ko kondo la binote lingoma bato aputu to pe ni europeenne kat ezaki bongo kat na mangomba maye masunga ki bongo ekolo ya biso po na maponomi masema ki mubunko to yiba le na motoba ngamu ya ye va rese boshab mukambi ya assemblée nationale a ABC na toma ekolo ya suete ba manso ma kosalema ngambo ya basali mbeko mipinza la lulengi bazali kozongela misalo mikro miko ya pote bafanisa mbeko mikotambisa misala mikobongisa maponomi omubunko toyibale na zomi na moko. Ministre Mokondi Adolphe Mozito ye azali bongo kobeta sete na likambo ya tolérance zéro bo esengi mokambi ekolo Joseph Kabila Kabange. Talatina asengisaki bongo na masolo bakambi mpe bakondi bonso bazali na mokumba ya bo ya kolendisa mobeko mona mwe mokambi tata mokonzi ekolo Joseph Kabila Kabange apalanga nio kati etandokila etandomomba ekolo ya biso po likambi tel bongo tolérance zéro bongo nsima ya bokutani bosengisaki ministre mokonzi na boko bakambi ya mangomba me masengeli bongo kolendisa mobeko mona vice premier ministre Mutombo Bakafua Senda azwaki maloba po akoyebisa te bayebisaki manso na ministre mokonzi lolenge misala mizali kotambola toka nde mokambi ya police nationale ya ekolo ya biso John Numbi ye mpe ekolo azwaki maloba po akoyebisa te ngambo ya basoda bango basi bongo kotelema ngoi po te moko na moko mwana mboka ko akoyeba te likambo ya tolérance zéro ezali bongo likambo ya bana panso ya ekolo ya biso ya Congo démocratique po akosukisa moyibi bosoni na mpe bosoto bozomi kati ya misala au kati ekolo ya biso toko tika la seo ngambo ya ministre Mokondi Adolphe Mozito ye akutelaki na masolo na bakambi ba CEI yango ezali ngomba libongisami po maponomi au kati ekolo ya biso ezali mipenza po abolengeli manaka ma maponomi ya mobunko toyebale na zomi na moko kasi nzoka nde mpo te manso masalema sango malumalu ye asengi mipenza ya ministre Mokondi ako akotia maboko na mokanda ya botambwisi misala kati ya bamboka mpe lisusu asengi te sena na mpe assemblée nationale ebimisa mibeko mikotambwisa misala ya bango mikro miko ya nzoka nde po ya sango malumalu ye ayebisi te mosolo ya dolar million kama mitano yango nde mosengeli po te kongo ekolo ya biso ekoka bongo kobongisa maponomi meme kosalema mobunko toyebale na zomi na moko. Ministre Alexis Tambwe Mwamba yaze kokamba misala ya boka na bikolo ya bapaya pe asengisaki o masolo batoma ya bikolo bya biso o bikolo ya bapaya baebazali bo kosala mobemo wa musala ao kati ekolo ya biso o maloba maye Alexis Tambwe Mwamba asengi na batoma ya babiso bayeba mokumba monene mozali na bango o ekolo ya bapaya ezali mpenza ya kotombola lokumu ya ekolo ya biso yobisika bango bazwami mingi penza na ulenge ekolo ya biso ezali bongo sika kokamba lingomba ya sadeke batoma ya bikolo ya biso bikolo ya bapaya bango mpe bazangaki te kozwa maloba po akoyebisa mikakatalo mimizeli na bango po akotambwisa misala okombo ya ekolo ya biso bisika bango bazwami na mansoma na ministre Alexis Tambwe Mwamba azingamaki na balandi bayeba bale Ignace Gata na mpe mama Colette Chumba alaki te akosala manso ngambo ya ye ngambo ya gouvernement mpo ya kotia bango maboko na mosala mwa bango. Bandeko Lingo Vita Club na pe Mazembe bango basengeli bongo kozala na bakulakisa elongi ya Congo ekolo ya biso na lisano ya CAF na pe ya Champions League
Nayango, ministre Mokambi Misalam ya Masano, Patrick Sulubika, a Kutalaki, Nabasani Antembo, ya Vita Club, pour couper sa barre Moukakoswa. Ya Mokambi Eko, ya Mokambi ya gouvernement, ya Pé à Banaban sur la Congo démocratique, Moukakoswa, mon âme, vous avez pu abandonner Kubabiso, ba Mazemba Angleber, ba Ibango Pelkola, ba Koulexe Eko, Longi Eko, la Bisso, Nalisano, ya Champions League. Maso mana masalimaki ulibanda ya masano ya martiro tulanda bongo Patrick Sulubika Matimbela au micro ya Patrick Kyungu. Bawa bomona simana ngai tout le gouvernement. Bomona simana ngai chef de l'État qui est le premier sportif congolais. C'est-à-dire au nom ya chef de l'État, au nom ya gouvernement Mubimba, au nom ya nation congolaise. Et surtout, il y a public qui noie. Na lingi match oyo bokobeta bo se qualifier. Parce que ceux qui bo se qualifier, c'est-à-dire Congo les ali qualifier. Boko se rappeler que Mazembe pe azobeta. Mazembe akeli banda kuna paye a ko se qualifier. Parce que la jeunesse congolaise derrière le chef de l'État, il faut bola ki sa ke vraiment bozami bal. Wanande message na yelibino. Il y a encouragement, il y a des messages na Pessi pour jouer à Mazembe, il y a des messages à peuple congolais, toza simana bino, toko applaudir bino na match au Bozobe. Et un match à qualification, bobeta yango na détermination. Public nyon sokinwa eza simana bino, Congo Mobimba, toza simana bino, il y a des messages na Pessi bino au nom ya chef de l'État. Toko ko basango abiso na basango abokono bonzoto bwe kopesa ma na abiso mama Lili Busekota. Ya solo ministère yangela kamambi ma bokolongo no bonzoto pelisanga ya SNS li izalaki na molulu hotel même ling yango izalaki po ya koyeba na bolambo bonso misolo mie mikopesa makampo ya kusunga misala mie bokolongo no bonzoto au République démocratique ya Congo ndakisa misolo mie mikuta kabipai na bipai lo lenge mizali kotambola na yango maluba ma mukambi wa Lusaid mwana mboka Stéphane Aiken a visité solo a komipesa mobimba po ya ntombo ma elisanga li na Zambi ezali po ya bolamu bwa bana banso ba République démocratique ya Congo. Et pour y accouser mobimba na matel bokongo bwanzoto isangali ya solsipo et uti koleka na maponomi pour y kopona comité ya sika iko kamba balu filimie ba République démocratique ya Congo mululu mwango moselemaki olibosoli ya bato ndenge na ndenge baye bakoyengela kamisami ya bokongo bwanzoto baye baponomi ezali bongo monsieur Samukungu ye aponomi bo CG et molandi waye ezali mama Marie Mbayabu monsieur Anaclesiso ye azu ebonga ya secrétaire national pour Mme Atali Misolo. Pe Mama Yvonne Tanze, yende azu ebonga ya social. Tokole kasika na sango ya bandundu CI osima ya kosisa misala ya komisi kombo pe bozui e carte de lecteur au ngumba mokonzi Kinshasa sika ekei bongo obituka po etuka ya bandundu bakambi ba etuka ena baze kosenga na bayi population ba milengele bango baso po ya kokamata carte électeur pambate yango nde ekopesa na bango epusa ya kopono po ya district ya Kwango mokeli mibeko Albert Kutekala Kawa oya pona make o kasongolunda singi na bande kubaso ba bazwami olisanga ya PPRD bakende pe lokola ko komisa akombo ya bango mingpenza po ya ba po ya maponomi ma tata mukunja ekolo ma makosalema omuvuko toibale na zomi na yoko na mbisa senga kina bango ba mi pesa omusala po ya kusunga misala po ya kusunga mingpenza miango mitano ya mblamatari ekolo Congo démocratique masose po ya kotombola etuka ya bango esengeli susu bo ebate obokomi ba honorable Kala okasongolunda ayambemaki oesengo ekasi na bana baso ba mboka ina toko kenda sika etuka ya Katanga wapipai ba ndeko ya parti politique UDECO Union pour le développement du Congo ezai kokambema na mwana mboka Baudouin banda mukala ye asaki bongo na bokutani bwa masole elongo na bana baso ba UDECO bokutani bona boselemaki ya solo omboka Lumbashi balabala Kafufu pe kuna banza mukala esumbu azingamaki na boko bakambi ya UDECO kabwe.